musique ya bato parce que ça musique na ngamoko pas va interpréter peut ndule na ngamona créer la différence est monene ah ba dans faire mingo les gars ba travailler ngasa na instrument na siège donc tout ça différent na bango toi différent na travailler à dire makam nyonso na mboko fonga na sala Kazenga, a JNZ está de volta. Temos várias novidades para os seus serviços que você não pode perder. Temos para si impressão de lona, impressão A3, A4 e cartolinas. Personalizamos também t-shirts, lacostas, chávenas, chapéus, coletes e muito mais. Garantimos serviços de qualidade a bom preço à sua disposição. Dentro da JNZ temos ainda mais um estúdio com equipamento completo para casamentos, aniversários, concertos, videoclipe e diversas cerimônias. Estamos localizados no município de Kazenga, Mabor, junto a 1 de junho. Para mais informações visite-nos 952001344 ou ainda para 924820103. JNZ, os serviços de qualidade para a sua disposição. Mbote mingi babone na biso neto sakabino kaka JNZ News TV kitaki na kati ya palanka to aki pena liboso awa na plaque de nana ko komona fondé de pouvoir ninga nobeta parce que ba biso ke fondé atika ki plaque de nana ça fait longtemps peut to monisco bilenga plaque de nana ezongi yango to kitana mabele na palanka se Paris pour teto ebisabino ke non bilenga nana ezongi fondé na biso to zane awa no bombo ozomona donc chaque samedi balobi bilenga nana ezongi fondé mbote mingi mbote na fondé tomoni yo na lelo samedi na kati pena ya plaque de nana tomoni yo lelo babi ke bilenge plaque de nana zongi ozala ki susu te na plaque de nana et to ndoko mona ote susu ezala ki pona nini po tomona ko tika ki osundola ki lokola palanka te na tikela ki ba mawelise la balanda ki siège nanga ko na bi capacité nanga ke mamna sala aba ba kokate on na tikela bango mais na moni ba kokite ba longo ngamona zongi donc ba kokite yango moko zongi balobi fondé ba kokate uza place na ngai donc ya ba kokate balobi ke fondé kisi mingi trop de kisi trop de ba pouvoir ba koko ba loni na kata nzoto o yango baninga ba okima yo problème eza nini pe place nini yango ke na kosimba simba rapo bato ba yeba no ba secret non nga boulot na ngeza ka répétition na travailler trop chaque mercredi na zarana référence 666 c'est pas un boss matubakana chaque samedi donc on a répété trop na betara trop mais fondé to moi pe misusu ba répéter pe makasi ba misusu pe ba répéter makasi mais pouvoir oyo za na ngo wana ba répéter parce que ba nzemba bato eza musique ya bato parce que eza musique na ngamoko pas va interpréter peut ndule na ngamona créer la différence est monene ba danse na nga ba cri na nga ba nzembo na nga fondé to benga ngo ni répétition to benga ngo show to benga ngo samedi mbonda na plaque dunana mutu twazaka na Luanda mukolo pala zongi pale na chaque samedi mbonda biso tutokutana awa chaque samedi mbonda na plaque de nana babi bilenga plaque de nana ezongi donc oh non ça yeba ki soute que plaque de nana bilenga plaque de nana ezongi avec leader avec fondé mbonda fondé to équipe ozo no se kuna ba samedi no se ba voyage no se ba place ozo voyager ba place ozo kende yebisa na on peut ba abonner na biso o ya JNZ TV ba landa ba yo kasusu ba voyage ezande na ba production belé ba voyage ezali nazoke kabinda na okende soyo na otambola na saida na lunda mais na osonga sulunda so une sambaling na février na robeta na Grèce
Non, qu'est-ce que c'est mobimba? Ah oui. Grèce, il y a Afrique avec Grèce, il y a Grèce, c'est la roi. Mais fondé ce que tu as dit, c'est donc kisi balobi fondé moto à Rosaranate aux Oboyango. Mais il y a aussi une Grèce. On a bêta album single et bêta à la baba. C'est mon tazan et logo à bêta. Ah, mon tour à bêta musique le Rolangate. On va faire une interprétation. On a bêta musique nanga. Tout ça différent. On a la pote na bêta ba côté ba hôtel. La pote musique nanga. Interpréter la robette na salle na pote. A bêta ni. Pour banze moya rebete ba bêta ngo ba kenda kuna. Donc eza marque déposée na Angola fondé Mbonda. Na pesife na nga ville Bankuya bambota trop fondé ville Bankuya. DJ Balbi na Barcelone. Babi Tafa mbutu. Mais balobi to moni kaka ko zonga président na kata plaque de nana. Bato bazo katana ba muti cache ze katana ba mbongeze bambama wa fondé. Zala pena li fongola pena mutema ebisa babone na bisata moi place moko bozo toucher baninga pe ba kende pe retoucher rien ngala travailler mingo le bango ba travailler te ngazana ben instrument na siège donc tout ça différent na bango toi différent ngala travailler di makam nyoso na mboko fonga na zala donc yo na ngola awa yebisa biso pena tala pena caméra yebisa biso nani o abangisa kao. Bon, ngala ngola mutabangisa ngate bango de babanga nga. Ngala beta musique nanga. Bango baza ba interpréter to zona bonde mokote. Donc Angola premier musicien. Wa beta stingel beta partout c'est fondé Mbonda. Tina poto musique nanga za moi sino moko. Ngeli o ka ngote. Hein? Binomo bana JNZ. Bocha matoy na poto bebo yo ka moi sino mo simba ite. Merci mingi mimo boyoki fondé ndenga pesi ndenga lobby babi chaque samedi na plaque de nana bilenga palanka Mbonda na plaque de nana samedi Mbonda na plaque de nana donc ça samedi Mbonda na plaque de nana donc bilenga palanka ezongi donc balobi ke fondé bilenga palanka bilenga plaque de nana ezongi donc il faut s'abonner vraiment à l'émission na biso bo s'abonner vraiment mingi na to moni pe ke bozana la fille ma babi la fille bato bazo senga babi fondé la fait fois azape pour moi médaille parce que a oumeli trop babi yo moko zo lancer na asali kisi fo baninga musuba kima atikala ye moko vraiment. Ah Marcel balobi ayi kisi yi manji Mbonda se kisi a yo poza na kisi naza nango oyo kuto yebi o collègue nanga banda kala ya bale oyebi la fille mazana kisi na sangi sango siko na papa na dodiana leader afuka misanga tsanga makambu donc na kata Luanda c'est la fille leader fondé Mbonda après la fille abonné à JNZ News TV ba kanga eloko ke fonda zalaka na kisi fonda za na makambu parce que c'est pas possible ozomona ke azongi kaka lelo samedi lelo chez nana kaoro na biso kaoro osakate ti ngala belela kulumbimbi baza bana bayekola misiki batika tembe nyanga esali bo masike ezobima Fofo Kaluji letandase na Paris chez Jonga na Paris na bosanité Fleur Opango bana poto kala mingi te Jackie Vinda le Mosi Mambweni Kire Mambweni bientôt là to sanda bino na Paris wana baba famille na ngai bambota to place bozali bon la fille mo bambo bambote bele babi DJ babi Barcelone mbutu azawana Mbonda Congolaise pazawana babi ba autabiso maboko ndeka ezala kaka Luanda mobimba na pesi bino bambote na kokotanga te na otanga nae Mungando babi Pamela Mayala yango wana bambote ayo Espoir Ngoma Yonjika Général qui va Santa Congolaise bambota trop bébé c'est Chalina. Ok, merci Fondé, merci Totiki Fondé parce que Aouti Pena en plein chaud donc Gaza Pena temps Pena amingité. Bisonne to kanga to sala ramo interview mais samedi to za asusu na plaque de nana. Papi Matalatala bambota to boss show en futu. Suko bozo kanzemba boss show en futu mobile ya Perine Lea. Na sila inanga me via la musingai. Bozo mona car mususu na makasi ya boss show en futu. Mobile ya Perine Lea. Anja Mbongo bambota trop place sali. Moi question ya Mbango wana eza album obeza mo single ozobo. Bonyanga ezaki album mais
bato barespecte banorme maintenant obimisa toujours single nzembo moko ya shora futuna générique na ngai esili oyo koya totala yango nsima. Ok, merci président, merci vraiment de Tikio donc Itoza Awa. Chez Nana Inda qui lelo, ezaki déjà robeba, déjà koué qui déjà se tombé babi chaque samedi, samedi mbonda donc il fondé à Zongel Maramunaye.